Zuwa wana ezalaka kaka. Mama, oyebi ke mwana mwasi moko alobi abi boni mpe kotuna tuna ebele boye oyo nani na mbanda na yo. Ye abi eh ah abi nini abi eh so batindi sa alakisi ndenge kaka mimi alobi azosoigne azosoigne mpo ayebi ke nanu asali nini nini azwi ntango akozwa eloko ye azolinga akosala nini akochange na ye. Bolembaka basi boye ndenge nini mibali? Soki oza na mwasi na kati ya ndako, ekomoni ntango mosusu mwasi wana abandi koya monene. Soki olingi monene te, bamama ndenge obandi koya monene boye, ngai nasepelaka boye te. Olingi osala nini? Ogarde taille na yo ou bien okonda mwa moke. Bela Kinshasa mama awa eza boye moni kaka ba jeune fille aye kaka moni neti yo Joël na Jérôme ana mwa kikuku na ye mwa studio mwa mikolo bafungoli biso mwa plasma abouge te wana makambo mosusu oh, satana akotelenga eh, satana azalaki ne na afghanistan kuna ota makambo bagere mm. yo nde kaka oza noka makambo nde na afghanistan ata makambo On dirait. Omoni kobaya ngo lokuta mabe te bino nde bofandaka mpenza olesi okoyoko na milieu te neti bato mama ma ya lobo kaka énergie ana besoin eloko suta ma ya lobo kaka énergie Kobaya wana na boka elobi ebele. Kobaya nzala. Merci. Bamosusu balingaka na bango ya bouillon, mama oyebi. Bamosusu balingaka kaka boye. Kaya bolo. Kaya bolo. Namoni ya rouge. Vino. Namoni vino. Nabanda deja osangainga. Nabanda deja. Nabanda sokipe naboyi boye ezika ngai. Eh. Eh, palomba. Eh, naboyi Jérôme amemaka nsango. Eh. Eh, mama bamema nsango makasi. Mama babandi kopeta masolo. Sango soki eke mabe. Bino nde kuna kobanga bino biloko kuna baproduit chimie. Biso atoyebi. Nga mona ino monene biso kaka minene baomela yango bakisi na moi toloba ya kobaka baobaka bakibe maji oyo oyebisaka te minene bango batela okibe maji apres esuki wana te basaleli biso babebe biso Batia kimba kona système babaki kimba. Eh, tukoloba. Osasa te. Bayaka nini? Eh, oyo tuto oboya. Oyo ozobanga. Nini ya malade. Ah, nini ya film. Eh. Moto soli batala. Eh. Donc ya côté hein. Eh, ya ukali. Alors, c'est kala esa kala. Kama ukali, kama tabala esa. Bamosusu mpe bamona azwi ndaingai atie na kati ya taba watonka na kati. Te na mopanzi bien. Mais mopanzi nde ezala bien. Na mwa pipi ya kati mosolo. Yo obweta. Pipi na obweta. Yo obweta. Avant ntango ya pipi na kati ya sale. Hey! Oyo vini. Ntango ya pipi na kati ya sale po kotala ke so pipi eza te. Amata pipi na sale. Abiso akomi pa bato. Ayo osenga bo pipi eza. Omemi bimisana na kati ya sale na ye. Mabola ya mike, babola bateka ba o ba 200. Bana mimi na nga. Mibali ya pasi mama. Kaka bango pene ya kozwa na mokolo ozwa na pasi mpo ya bato ya tolo na nse. Bafemme pleureuse. Bamingi bakoma ba pleureuse. Mpo na nini bango papa libala. Mosusu azwa libala na 6 heures aleki na 10 heures. Mosusu mpe bazalaki na bango koya. Mais na qualité oyo alingaki amonaki. Ntango mpe butu eyindi azoluka ya baoyo bayaki na ntongo c'est trop tard. Azosiko volonté na ye ke oya maboko tosoka komona nango. Mafuta yango. Ngai nde bien ngai ngai nasi poto makambo eh oyo a ngai ngai boye o di 25 euros sera 500. Eh mama, bino kuna ngai ngai boye combien? Oyo moko 25 euros. Te. Bato oyo boye moko biso mibale basi. Eh, merci euro. Eh! Jimmy. Na na biso tosolola. Biso na mbote na bato nyonso baotala biso balingaka biso na biso moni mpo le mariage biso oyo ezala ya conseil biso oyo eteyaka baoye na babali te eza koteya kibale bato mpenza kati ya mariage lino oyebi ngai nakendaki na Delvaux lobi, ngai nakendaki na Delvaux lobi kaka pembeni ya bamama Seraphine wana nakuti problème moko na kati ya lopango wana. Ah, problème eza kati ya lopango, problème nini? Oyebi biso bato batokitama na bakamera tolinga baplace ya bongo oso likambo eza osali nini tozwi ba image. Nakomi na kati ya lopango wana, nakuti problème eza nini? Problème eza boye, bamama bokilo bato baza ya bamama bokilo, mama bokilo ya mabe. Problème eza nini? Mama moko boye ana mwana mobali na poto, mwana mobali aza marié, abala. Bon, nayebi te fo topesa ndeko ya mwasi mpe nde natunaki ye, abaki te nde bazo expliquer eza bongo nde asalaka. Mama bokilo nana ndeko nana mwana kuna ya nini, mwana aza kuna na kati na poto kuna. Donc mwasi ya mwana na ye, mwasi ya mwana na ye, ndenge ezalaka, tozalaka ke mwa kotinda ya fo kotindaka nde totindaka baparent wana, nde totindaka baparent. Donc okuta na kutaki ezali koswana na kati ya, donc koswana moko ya kosangana te. Nini, mama bokilo ahébergeaka mwasi ya mwana ne mosusu na kati ya ndako. Mpo na nini ahébergeaka ye? Parce que mwana ne aza na mwasi na poto kuna. Makambo wana ye azwa po yelie mingi, andima makambo wana ya kovanda wapi, ndako na ye, po soki mwana azotina bambongo bazolia yango ensemble. Mwana mwasi na mpe amoni situation eza koarranger ye mpo asala nini, akoka kobenda mobali bien bien. Tala niveau, tala niveau ya bamama mosusu, motema oyo basala yango. Ntango nakoti wana koswana sikoyo, mwana mwasi azalaki na poto, ndenge ayaki wana ka ndenge ezalaka place moto akufaka, bato moto wana mazangaka te, basignalaki ye, babanda koseleke non, mwana mwasi moko afandaka awa mpona epai ya babokilo na yo. Tomona clair te. Soki mobali no aye, ye ka moto alambaka, ye ka moto akepa. Et puis omona babimaka, bakendaka, ntango bakenda, ere azongaka eyebanaka te. Yo yebi kaka na Kongo na biso ndenge ezalaka, mo basongisongi mwa shishishishishi ezangaka te. E mimi, oyebi ke okwaka moto moko asilaki moto na ya confiance, babaka moto ya moconfiance na ye, abandi moko komeka na mobali te ke yo ndenge nini boyeboye. Oyebi mobali nde bawonganaka na bango te. Mambo songi te, bakokosa yo wana. Kuta mwana ntango asala biso, akuta na ye na mboka, ye moto avandaka wapi? Epa na biso. Po yebi ke o mpona bino bandeko basi nyonso bazalaka sulu te, so babalabala na bango. Omona mwasi azovanda na mama wana, nzoka nde mobali alinga copine. Ndenge alinga copine, ayeli mama na bango copine, aye na copine epa mama bango ke: "Mama, tala moto abandoli amelanga awa, ye yo copine." Sikoyo eke kotombi mpe mama bokilo akomi kokanga mwasi ya poto motif. Mama bokilo akomi kobongisa copine wana, asala nini? Akende kaka poto, fo balaka. Yebi mpona nini? Parce que so mobali atindi mbongo, so mobali atindi ta mosu ata desa, ye alakisaka nyonso mpa bokilo. Azosoigne ntango akende kuna, esili ta balukela. Mimi na nga nayebi so azosoigne. Ye mama na azosala bongo. Mama na ngai, ebongo soki ezalaki mwana na ye? Mama, soki mwana na ye ya mwasi alingaka ndima basala ye bongo? Mama, soki mwana mwasi sikoyo, yoka lisolo ti oyo ya poto mpe ndenge ezalaka kaka. Bon, nga nasali nini? Topenaki vacance na Kini. Sikoyo mabe basalaki mobali yango, atielaki na poto. Nayebisaka bato baotala yo mpo ozoyoka kaka mobali. Sikoyo ayebiki ata mwasi ake na Kini, ntango akende mpa na biso, c'est pas ke akocontrôle mpo ayeba ke wana aza makambo kosa kosaka deja. Mwana aza nani? Aza mwana ndako, mwana tata mwasi na bango, mwasi ya libali, mwasi ya poto aye Kinshasa. Na mwasi ya poto aye Kinshasa, alakaki mpe azoya kuna, azoya na ndako ya kaka bokilo. Ndenge ezalaka ke alaki bokilo ke lobi na kozanga na kosala mo, asalaki bongo te. Asimba kaka nzela, akende bokilo na ye. Ntango akende bokilo na ye, akoti na lopango na bokilo, azotala ye, etaleli moko ye oye ye kuna, azoyamba mama ye kuna na réticente. Bokilo azoyamba kuna mama ye kama baréticente. Mpona nini? Mpo mwasi oyo ahébergeaka aza wana, oyo aza kohéberger azaka, aza mwasi ya mwana na ye. Mwana mwasi bavandi, mama na ye kotala biso, kasi namoni eti bango moko ozorépondre nga moto bokona te. Oyo oyo kotala biso na sika moni soki nasala nini? Ah, mwana mwasi avandi, acomprendre te. Ok, mama, tala mwa super na ye yango. Mama azuka, atie na mopanzi, azwi mwa liputa oyo bayela liputa super, atie na mopanzi. Nzoka nde parce que bokilone oyo ye alingaka bika hébergeaka aza wana te. Pa tuni mama oyo nani? Mama tuni yo yaki na ndako, bana kotuna bato oyo banani, ndako oyo ya yo, bana kotuna soki oyo nani. Oyeba mama monoko baza, bamama monoko baza. Tuni abi yo yaki na ndako, bana kotuna oyo banani, oyo so nanga mama oyo nani. Oyebi likambo so boosangisa mobali, likambo babengi zuwa to olobi kobare zuwa wana kaka. Tala, boliaka eloko moko, zuwa wana ezalaka kaka. Mama, oyebi ke mwana mwasi moko alobi abi boni mpe kotuna tuna ebelebe oyo nani na mbanda na yo ye abi Wana ndobani kuna mbala moko. Abi nini? Abi nazombanda na yo, kasi mpona mibomba na mibomba soki mpona nini yango nakoki kobibombabomba te na mbanda na yo. Ngai nakosangisa na mobali moko. Mabokilo avandi, azotala mwana mwasi ayeba ayebisi naleki na mwasi abi: "Ah mama, makambo nayokaki bana na poto, bayebisi ngai ke Alpha ndenge aza wana akoma kotromper ngai, azomwasi atyaka na ndako. Mama, makambo ozoka nde eza ya solo. Oyebi yango sikoyo, osala oyo olingi." Oyebi mama bokilo wana ayebisi: "Oyebi yango sikoyo, osala oyo olingi." Mwana mwasi abi: "E mama, yo moto kosalanga boye?" Mwana wana apotaki mpo na yo moko. Mama wana komaka olunga kosa ti maloba mbeli mbeli oka mbeli mbeli. Mwana mwasi avandi na mabele, mwana ndeko na biso na mwasi avandi na mabele, abi: "E mama, nasala yo nini? Mama, nasali yo nini mpona okende kosalanga boye? Mama, ezala ata sango mosika ke nazoyoka ke bazolanga mbanda azovanda na kati ya ndako, na kati ya ndako ya yo mama, mama oyo, mama mobali na ngai, na kati ya ndako epesa mbanda azovanda." Mama bokilo wana oyo bato balobaka peja mama sabotage. Mpo na nini? Motema nde deja azaka na mwasi oyo ye alingi, alingi ye. Mpo na nini? Mposo mobali atindi 200 dollar, mwasi abimisaka nyonso, alakisi ta batindi nga boye. So batindi 100, alakisi ndenge kaka mimi alobi, azosoigne, azosoigne mpo ayebi ke nanu asali nini nini, azwi ntango akozwa eloko oyo azolinga, akosala nini? Akochange na ye. Donc bamama bokilo mosusu, vraiment, en tout cas bamama bokilo mosusu. Baza mabe. Nga nasololi mpe na sere yango abi ah kombo na ye mafifi ngai mafifi toswa nanu na ndeko na nga loba nanu est ce que yo kipa mama bokilo noko ndenge aza awa po komona mama bokilo mpe toke mpe tozonga epai ye tekende kondima na niveau ke azwa mwasi ya mwana atia na kati ya ndako mafifi alobi abi mama ndenge naza awa so nalekisi ba 6 mois eza ebele Soki ye mwana mobali aza na Kinshasa, natindaka super na ngai, natindaka mwa lipapa na ngai, natindaka mwa nzoka nde mama wana akangela bokilo na ye kanda mpo jour moko abengaka mwana ya mobali eh? Abengaka mwana ya mobali asengaka mbongo ndenge ezalaka ti sikoyo mwana mobali mwana mwasi abi ah ye mpe eh? Mama mpe soki abengi kaka telefone ezalaka ya kosenga kaka mama abengaka te mbote kaka telefone kaka ya kosenga kaka kosenga eh, mama mpe eh? Eh, mama pe alekisaka nzoka ye mama ayokaki ere ayokaki bongo akangela mwasi ya mwana na ye nini kanda mpo alobi nini wana mpo na nini alobi bongo akangela mwasi ya mwana ne kanda sikoyo ndenge mwana mobali ayaka awa mimi ndenge kaka mibali mosusu batrichaka mpo oyo ya fidèle azalaka te mobali nyonso takendaka libanda bapaster kutu baotriche bongo combien de fois kutu bandimi bapapa soki batrichaka na bango na bapaster batrichaka mibali nyonso kutu bakendaka libanda batrichaka bapaster batrichaka na bato basalaka na baprotocole na bachambre kutu wana kutu ama molobela te parce que biso soki mpeza na mokili ya se toyebi ndenge ezalaka ezalaka ndenge wana exception ezangaka te nayebi ke bokosilika mpo na nini olobi bapaster batrichaka nayebi ke bokosilika nayebi ke bokobenga nga mama Lito faut pas dire ça. Tu sais, toi, dans ton émission, les gens qui regardent ça, pour moi, c'est une émission respectueuse. Il faut savoir peser les mots, faut pas dire ça boye na boye. Mais ya mosusu mpe eza nango kaka vérité hein? Donc botemi nga rigueur te mpo nayebi ke toyebi biso soki mamango mpe ezalaka nde wana bonga babengaka nga bapaster na baévangéliste soki asali mwa émission na bino atouche bango kaka mwa moke telefone esonne. Mais non, il faut pas. Tu vois, maman Nitu, avec ton émission, il faut pas boye na boye, parce que les gens qui te regardent, ce sont les gens sérieux. Il faut plus faire ça, ne fais plus l'émission avec cette personne. Nanani nanana ndenge ezalaka. Mais tolobi en général ke mibali nyonso batrompaka basi na bango. Ya fidèle en tout cas aza te. Akoki ata mosusu moko me baya mibale te. Mama nzoka nde akangela mwasi ya mwana na ye kanda. Sikoyo lokola mobali ndenge ayaka Kinshasa, ntango akutanaki na mwa petite wana, mobali atali bon petite yango mpe moyen natika ye eza te, fo kaka nazala na ye poso na ye na kini nasokipaka na nga lokola mpe mama atikala ye moko na ndako kaka na mwa kelke koko na ye bana ya bana na ye bana ne babotaka liboso ava mabala atikala na bakoko na ye wana nde mobali azwa mwasi wana atya mpo mama na bango. Sikoyo mobali lokola mpe ke mwasi aza mpo mama na bango so atindeli mwasi wana mwa 200 dollar asali mpe provision asombi seki ya masango seki ya loso seki ya boye na boye. Mama sikoyo situation na earrangeaka ye mpenza asepelaka nango asepelaka na situation wana oyo ndenge mwana na ye asali yango wana. Nangaki na solola mwa moke na bino bayo bozotala nga na mimi na ngai. Mimi aza filleule na ngai ya oyo na nsima na mariage mariage oyo nde nayaki ake naye to nayaki mariage oki ya filleule na nga mimi mbongo mbongo tyaka ndoye ya mami bamama bokilo. Tolingaka bino bino mpe bolingaka biso. C'est vrai que mama bokilo, il faut boyeba naosola mama bokilo nayebi oyo ya Kinshasa bakotala te bamama bokilo nini batala oyo ya bapoto na bamboka tu ya poto bamama bokilo bazali te baza par-ci par-là. Est ce que bino bamama bokilo bozalaki spécial koleka basi ya lelo? Bino bamama bokilo bobandi kosaka makambo ya kitoko baza koapplaudir bino bamama bokilo babete bino maboko. Est ce que bino bamama bokilo bobanda kosuka babokilo na bino makolo mpona bozalaki boza basi malamu boye na boye mpo lelo bokóma kaka basi ya bana baza kaka mabe basi ya bana baza kaka mabe otala boye alataki mini mpo na nini ozongisa boye mpo na nini atiaki suki ya jaune otala boye mpo na atiaki suki ya mauve otala boye bamama bokilo mpo na ke mama bokilo oyo asali mabe oyo ya kotala te. Mais nazoloba ke bamama bokilo oyo boza na mboka libanda boza deja na bamboka libanda oyo boyebi ke basi ya bana na bino bomelaka bango vie dure nazosenga na bino bamama botika parce que ndenge oza komene mwana ya moto vie dure yo mpe so oza na bana basi bakomene mpe bana na yo vie dure bakomene mpe bana na yo vie dure ndenge oza kokomene bana ya baninga. Mwana mwasi wana ndenge ayaki situation wana oyebi asalaki tension mwana mwasi asali tension bamemi na clinique Ngaliema babengi mobali mobali kuta aza na ye kuna te mibali mpe baa bandoki yango mibali bolembaka basi mpona nini bolembaka basi boye ndenge nini mibali soki oza na mwasi na kati ya ndako ekomota mosusu mwasi wana. Abandi koya monene, soki olingi monene te, bamama, ndenge obandi koya monene boye, ngai nasepelaka boye te. Olingi osala nini? Ogarde taille na yo ou bien okonda mwa moke. Soki omoni mwasi aza moke, oyebisi ye, mama, ndenge oza moke boye, nalingaka boye te, lia mwa fufu ebele, ozwa mwa, hein, mwa sante, obakisa mwa taille. Soki omoni koza na mwasi alobaka mingi, pesa conseil. Po ndako nyonso, dialogue eza très important. Il faut kovivre na dialogue. Oyo yo omoni ke pa partenaire olingaka yango te, pa ya mwasi na yo olingaka te, ovandisa mwasi na yo, sololisa mwasi na yo, yebisa mwasi te mwasi na nga boye nga nasepelaka te, boye nga nalingaka te, boye nga nalingaka te. Olie ke okamata mwasi na yo makambo omoni asalaka esepelisaka yo te, oye nango epa mama na bino e wo. Et puis sikoyo oyebi ke ntango mwana mwasi wana mama sikoyo mama akomi koloba ah longwa kuna na pota ngo ozalaka kuna biloko omesanaka kotindela mama na yo ti ozo comprendre mosalaka kotindela mama na yo ndenge otindaka mama wana ndenge otindelaka nga mwana na ngai moto abima na poto ndenge okendaka mosala wana donc elesi olesaka mama ndenge ndenge mobali ya mabe oyo ke soki obali koyeba ke ifo kola na motu papa mobali ya mabe ke mibali mosusu bazali ke aza likambo na mwasi ne famille koyeba te parce que bokobongisa kaka soki oza likambo na mwasi na yo bokobongisa kaka soki oyebi kokoboya mwasi na yo te kokende koloba mabe ya mwasi na famille te po mama bokilo wana akomi koyebisa akomi koloba na bokilo makambo nyonso to ya mabe oyo ye asalaka po mwana na ye asala nini ayebisaki ye soki mwana na ye ayebisaki makambo te peut-être mama bato nga azali mwasi atanga na situation wana te mais lokola mobali ayaki deja kodiabolize mwasi epai ya mama na bango yango wana ntango mobali ayaki na mwasi mama afungoleli mwasi wana maboko yambanga na ye maboko polele yaka nasala nini yambi azwi mwasi ayambi akoti nini akoti na kati ya ndako akomi komona ba 200 ba 300 ba 100 ba 50 batinda bazomona na misu na ye moko mama malamu kutu nafanda na mbongo namonaka nini souvent ke nazala na mwasi wana mwasi alelebi mama okosalanga boye pwani mama bokole mpe monoko atikelaki eza te nini mama bokole alobaki na ye te nini mama bokole alobi te mabe mwana mwasi asali tension mwana mwasi akoti wapi clinique Ngaliema donc epai ngai natikelaki bango situation natikela bango situation ke mwasi asalaki tension bamemi wapi bamemi na clinique Ngaliema lisolo nazobeta bino eza lisolo ya solo nakendeki na Delvaux kotala famille na bavoisin nakuti nini nakuti makambo wana ezolekana wana yango moko namemi lisolo mpo nasala nini naya koyebisa bino aya lisolo teke moto abengai nga te na vivre wango moko na miso na nga boye mais il faut korespecte korespecte bato nakoki kofilme te ke nalakisa bino ke boye po eza situation ya sœur wana nakoki koetale vie na ye te ke nalakisa situation na ye botala ye moto mobali asali bopo eza bien te yango wana naoki na bamama bokilo bino bozalaka parfaite bamama bokilo na bafamille mibali na bino bino boza bien bamama bokilo bamama bokilo oyo nyonso yebi kozalaka na bokilo parce que mwasi ya mwana nyonso asombeli ata 3 super akoki kosombela mama na ye 5 eza normal mwasi ya mwana yo soki apesi yo 100 dollar akoki kopesa mama nde 150 eza normal eza mabe te parce que bamama bokilo ce n'est pas que bino ndenge boza wana bolingi bolingaki bamama bokilo bino koleka bamama ya bino eza impossible pourquoi bobosana mitema mabe boye nazolobela bamama bokilo nyonso mama nyonso to ayebi Jérôme telema mimi avanda mama nyonso to ayebi ke mwasi mwana na ye aa na mwasi nazolobela bino nyonso to bamama bokilo pourquoi motema mabe bamama bokilo pourquoi ozala mitema boye lokola nini bango mpe baza na bana na bango ya basi mama lelo koyoka mwana mwasi baosala ye makambo oyo ozosala mwana bato obeta maboko mitema mabe kutu bazalaka nga mpe mwana nga nyokamaka na libala ti mitema mabe kutu bazalaka bongo mwana nga mpe anyokamaka kuna na libala bongo ye nde bamama na bakoma système asaleli mwana na ye ya mwasi kisi mpo akanga mobali bien bien bamama Kinshasa mama bamama mosusu bakoma asaleli mwana kisi alambeli mwana na ye kwasa nini akanga mobali na ye wana mobali abouge te afanda kaka wana mwana bato biloko wana mpe mama esiba misusu mpe simbaka osaleli mwana bato biloko wana mwana bato abebi akomi kizengi mosusu mpe akufi sikoyo ntango moto akufi bongo oganye nini to so akomi kizengi oganye nini nyonso wana koluka koganye ebele kozwa kaka ya lokoso kaka ya ngai kaka ya ngai bamama bokilo nayebi te mosusu aza wana oh chérie mon amour elengi osoloyi kitoko. Fidélité kaka. Ekati. Allo chérie. Je suis chez maman. Tozongi déjà. Tozongi na ndako. Osanga. Mais 22 heures mpe ayebisi. Oya boya. Tolamba ngai ngai na taba. Eh, c'est bon. Naozela o kasi oyo ozwa. Ok. Ça va. Oyeba soki ozwa. Nani? Nayebi te. Je sais pas ye nde bosolola na ye. Nga nayebi te. Nayebi te. Namoni shubebe na nga te, shubebe osala nga souci. Jérôme motala mabe, Jérôme motala mabe, ata moto mabe shubebe aza te, ata moto moko te abengi nga shubebe motala mabe. Bongo bomoni shubebe bapesaka bizu wana, nga na mosilikela bino na moka ntango shubebe bakoya kobanda kokosa kosala babizu. En tout cas, obile bana bamama mosusu mosala bana bango basi. Oh, mama, kisi ko? Kisi. Mobali wana abotisi ye mpe bana mibale, bafandi mpe, nzoka nde aza sous emprise ya kisi. Po mama samoni mwa. Eh, mama abike no, eh, tokobikela awa, Nzambe epaza juste. Kasi mibali yango bakosanaka ti oye kolinga motu oyo okuti motu déjà aza na mwa baza na ndenge mabe te, mwa misère ezali. Ozoyeba te ke yo ntango olingi motu wana, mwa misère eza, bamoni espoir ekoti te. Eh, makasi. Espoir ekoti. Mpe na Kinshasa, mama, awa eza boye, moni kaka bajeune fille aye kaka amoni neti yo Joel na Jérôme aa na mwa kikuku na ye, mwa studio, mwa mikolo bafungoli biso mwa plasma, abouge te wana, abikele mwa mbetu abimi na ntongo ye, ayo mwa Jérôme akabe mwa 2000 francs, alambi, apesi mwa moto, abi libala ya wana, abouge te ya bongo sikoyo. Ntango ayebisa mama? Ah, ntango ayebisi mama bango, abi mama ekuna nakendaki, yeba moto auti banda ndenge mabe te, auti bamilieu moko reculé. Et puis aye Jérôme afutela na kitambo magasin, mwa studio na ye, mwa plasma na ye, mwa ventilateur na ye. Sikoyo moto abongo, mama yafandi na kiti, mopepe ezwa. Jérôme atuni: "Tu prends quoi au sucré?" Abouge te. Atikali kaka. Atikali. Zala kaka. Ozalaka wana ko ake mama e kuna nakendaki nde nini, mobali nanga e aza ndako te. Osava lobi ntango okende, salela ye boye, salela ye. Bapesa mayele. Donc nde tokoyeba bo peut-être mpe fimi wana mama na wapisaki mayele. Mayele ko. Ake kokota. Mais mama na ozala déçu po fi wana aosala yeba bolamu mpo wana efafa baotala na bao baotutana ntango kaka ozwa nde akei malili wana ebeti ebouge bon. Biso toya bamama te. Akontrole na mwasi ya mwana na mama mwana. Na mama mwana baba na lisolo na botelaki ngai na lisolo wana. Yo mama bokilo kipe vie mwana ya mwasi ya mwana na yo, okomi na mama ya bato, likambo nini? Yo na problème. Yo kaka opona mama mwana wana, oyebisaka mpo mama mwana nasala théâtre. Mama mwana. Kolanda mama mwana alataki boye. Mama na mwana nasaka te, mama mwana mpe na biso nde na muta théâtre asala. Omoni na bathéâtre esengaka ojoue barole. So okomi na milieu, bato baobina lokolo moko, osala nini? Bobina po oza motu ya sikoyo. Ye mama wana aza, soki amoni bokilo na ye, baola bao baa babokilo, so omoni kaka bokilo na ye na théâtre na makambo wana yango, mama na yo ake kotia basuki wana ya rouge ndenge nini? Yango mama na yo danse wana banda kobina na boîte wana eza nini te? Likambo nini? Bobala mwana o bobala mama. Mwana mpe alobi: "Likambo nini? Soki mabe ezali, loba na ngai." Bokilo na yo ye aza neti babengaka na bino baciviela te, bino na bino baciviela. Likambo nini wana? Eza makambo na ye, vie privée na ye. Eza eloko ekotisaki mwa un fois, mwa deux fois, mpo yo kopesaki ata cinq fois te. Eloko nini ekotisaki mwa un fois? Tika ye, eza ndenge na ye. Yango nga na okamwa mpe makambo mosusu. Yo mama bokilo okomolandela vie ya bokilo na yo, eza te, ezala sens te. Landela vie ya mwasi ya mwana na yo. Soki omoni mwana mwasi ya mwana na yo ozosala mabe, reproche ye. Mwana na ngai, obala nde, obala nde oyo oh, wana. Obala mama te. Eh. Yango fio na yebisi nga bien meme eza kindoki te nga bi eh debia kindoki. Eh debia kindoki eh. Eh donc contrôle donc amona makambo ko. Esprit de contrôle. Eh. Ah ah ah, ah makambo eza na Congo na biso eh. Tikoloba. Encore maman n'a pas ça, n'est pas théâtre, encore pas théâtre, mpe problème. Problème. Eh. Omoni mpe mama mama abiso aka tete en panne ye moko abengaka mama bango tete en panne eh. Abi mama abiso aka tete en panne mokolo bapese na ye kotelema eh. Bakoyokana basolo banzoto ngabia esa mama sa bongo te ko apesa nde kaka nzoto kilo talaka ye nabi te mama osala bongo te mais eza mpe ntango mama babokilo toloba mwana eza ekexe yo contrôle bokilo no soki mpo mwasi ya mwana yo okende ntina mama bato te yo contrôle vie ya mwana ozokuya bamama bongo te mpe na ndako ne moko akoka kogere yango te akomi siko kogere ti ndako ya mwana eza sens te eza sens te mama babokilo basala biso oyebi ata biso babokilo na poto mpe bana bapi na babokilo na poto mpe ata na makambo na bango. Makambo yango ekatisa deja ti ata babokilo bakuna na poto bana mpe omona makambo omona otanga na moto na kati ya mabala ti na samsala mariage omona mpenza moi ma belle mère, ah moi ma belle mère, ozomaka bana kaka kolelalela ma belle mère, ma belle mère, ma belle mère. Ako ma belle mère yango bawutaka deja na makambo yango deja bawuti nango awa bavandi mboka mondele mpo bachange bakotisi yango susu kokende kokota nini. Nyonso wana kaka Nzambe liboso. Nzambe bato wana likambo te yaya makambo nyonso tosaka tokoselaka Nzambe te makambo nyonso tosaka yo mo mosu mosaka likambo faut réfléchir. Mais Nzambe nde apesa solution makambo mosusu mama yanga makambo mosusu mpe tokosela tokoselaka Satan so oza makambo mabe wana oka makambo mabe so nzete esetengami nango esetengami nango kaka kokata so oza kaka makambo mabe oza kaka makambo mabe makambo mosusu Satana akotelenga Satana azalaki ne na Afghanistan kuna ota makambo bagere yo nde kaka oza no kaka makambo ne na Afghanistan ata makambo. Elenge Kinshasa elenge. Yo oza kaka o Satana akosa yenga Satana akosa yenga non po mama wana mpe un jour afanda kaka oyebisa mofiana oyo mwana nga mwasi Satana akotelanga Satana te yo moko ozalaki conscient ntina ozwaki mwana mwasi wana otie na ndako oyebaki oyebaki mpe un jour mwana wana koya. Nyonso kaka mpona kosala kaka mwana moninga pasi. Mpona nini? Mpona kosala mwana moninga kaka pasi. En tout cas vraiment yango na bandi nazosola na bino bamama oyo nyonso tu bamama bokilo lelo nalobi mpenza titre ya émission ya mabe ya bamama bokilo. Bamama bokilo bolinga basala bino ndenge nini? Basukola bino makolo, bapokola bino mafuta, soki bapesi yo ata ya moke ndimaka. Sikoyo ntango oyoki kondimaki mwana awa ye andimiki mwana azwi mwasi mosu atie na nini na kati ya bongo soki mwana mwasi ata azotrompe akende na mopanzi lobi mwana ntango oya boyozemi nzoka azemi mpe ya mwana nde nzoka mpe ya moto mosusu. Mwasi nyonso aza mwasi obala te mwasi nyonso aza mwasi awa te tozomona awa naza soki soki na kopesa bango mwana mwasi ake poto mobali kaka nde bazalaka ye kozwa mwasi ake na ye poto ntango bake poto kaka boyo azwaki kaka zemi na première mois nzoka lokuta zemi asaki nini awutaki nango a mwasi akomi poto kaka na septième mois boye aboti nzoka nde zemi esaki nini ewutaki nango awa na hôpital mais pas aza prématuré te mais mpe babotami donc nakobetela bango lisolo na mosusu alongwe na zemi na Kinshasa ake nango mpe poto ye mobali bapekisi bandeko ne bapekisi ye mwasi wana otikaki awa mwasi mabe mobali abinani nga kaka ye bandeko mpe basali nini batiki mama mwasi ake kuna nzoka nde mwasi alongwa Kinshasa na zemi ake kopoto boye mwasi mpe aboyi te mwana akoli mwana alobaka te mwana baba famille ebi biso na famille na biso baba azalaka te. Omoni makambo toza koyebisa oke mwana wana azalaki ya yo te basi nyonso baza basi olinga te ntango omoni deja fai eza tika na yo kaka oya kolinga na moto amemeli o malédiction na ndako ekomi osala boye ezosimba te esala boye ezosimba te mpo ya nini yo moko. Ah oui, bino baye bolingaka émission ya Papa Luku le mariage, bino bato bolingaka mama Eli ya Litu, na kasi lisolo donc na titre to mabe ya bamama bokilo. Bamama bokilo, basi ya bana bopesaka bango mpe kimia. Basi ya bana bazaka lokola bana na bino. Il faut te bakosala kaka la part des choses. Kozwaka motema te. Mama bokilo ya Kinshasa akotala émission te, mpo bango batalaka ngo te. Makambo oyo tolesaka na internet, bango batalaka te. Oyo nazo kolobela, mama bokilo oyo baza na poto, mwasi ya mwana azwa kaka lokola mwana na yo. Kozala na kanda te, mpo soki mwasi ya mwana asombela ko na année moko, asombeli ata liputa mbala moko to mbala mibale, ozosilika. Eza nango normal. Apesa mingi mama na ye ke apesa yo, eza lokola deuxième mama. Première mama aza mama biologique, yo okomi deuxième mama. Bolingo na bino ekozala ndenge moko te. Ndenge akolinga mama na ye, ndenge akolinga, ekokozala bongo te. Eza na bolingo yebikaki oyo aza mama ya mobali na nga. Et puis koyeba, eza na makambo akosola mama na ye, akosola na mama ya mobali te, po eza impossible. Bamama toyebi yango. Ntango bazobenga mama bokilo, olingi oyebake yo ndenge oza wana. Mama bokilo, ndenge oza wana, ozalaki parfaite na libala na yo to ozalaka parfaite na libala na yo, ozalaka parfaite vis-à-vis ya belle famille na yo te. Motu mona apratisa yango aza parfait aza te. En tout cas, bamama bokilo oyo bolinga komene basi ya bana bavidire, bolembiseki mpe. Bamama, bolembisa mpe moke, parce que tout se paie ici bas. Okoki komene mwasi mwana no vie dure, vie dure, vie dure. Lelo nalobi bakabwani. Zala na oyo, zala na satan oyo ozali, po ange ozokende koluka lobi, oyebi te. Omona vie dure, vie dure, lobi ntango bakokabwana, ntango akoya na mwasi mosusu, aya mabe koleka lisusu. Or faut koyeba kosala nini, kobongisa. Ndeko ya mobali wana, ndenge asali Mafifi boye, Mafifi bazolembana, batiaka nani ayebi ke soki mwasi wana aye poto, nde akozala malamu koleka Mafifi? Est ce que soki mwasi wana aye poto, abando tinda 5 super? Mwasi wana soki aye poto, ba 200 $, ba 200 € batindelaki, ba 300 € batindelaki à partir ya poto, bando tinda yango so babokilo akotinda te. Wana eza flatterie. Biso basi toyebi ke avant tokotala ndako ya mabala, toflataka kaka. Biso toflata oyo na flatte, na flatte, na flatte. Ere okota kosala nini, onganzani. Soki par mois banda kopesa, soki na année oza kopesa 5 super mpo maa bokilo, soki osi okoti na kati, ekitaka, ekoma combien? Okomi kopesa moins 2, okomi kopesa moins 3, parce que il faut partager mpe na mama oyo aboti ye, basala nini, azwa. En tout cas, makambo yango mpona kopartage na bino yango oyo. Nasengi na bama bokilo en général, bosala nini? Bolembisa bizaleli, bolembisa bizaleli. Bozorendre basi ya bana na bino bamalheureuse. Bolembisa bizaleli, bamama bokilo, bolembisa bizaleli epai ya basi ya bana. Eloko mpe na kosenga na mibali, soki omoni mwasi nazosala mabe, eke boza soki oyebi kokoboya ye te, kokende kopesa rapport na famille te. Pesa rapport na famille soki ke ozoboya ye wana, opesi bango rapport ke bokoboyana. Mais soki oyebi ke bokoboyana te, kopesa rapport te. Eloko nini maloba mama na biso ke na monoko abimisi nyonso, mwana na ye ayebisaka ye. Ozomona mpe bamama, soki asakoli na ye oyo mwana ayebisaki yango nini abimisi, or eta mosusu mwana ayebisaki mpo kofuta ata mosusu mwa flat cher ke mwasi nasala nini, navandisa kaka na ndako epai ya mama. Tu vois, mabe mpe tokozusa kaka na mobali, mpo mobali moto aye na mwasi, mobali moto expliquaka bizali oyo. Eza na basi mosusu, eza na bato mosusu, aza na poto mais badécision euta na Kini. Aza na poto mais po asala boye, faut abenga na Kinshasa. Po asala boye, faut abenga na Kinshasa. Po asala boye, faut abenga kofraka. Bizarre, azalaka na poto mais bato bazalaki badécision ya vie na ye bazalaka na Kini. Bato bazalaka badécision ya vie na ye bazalaka na Kini. En tout cas, ngai na yango mobali nazwa ete nakoyebisa mpe na Mafifi. Mafifi akotala nini na ngai, parce que aza mwasi moko na Danemark, poto nango baza na Danemark. Nayebi ke akotala, mpo nayebisaki na bino: ah, lisolo na yo oyo nakobeta so ozongi mpo tobeta pour le mariage mama Elia Nitu. Omwa lisolo na yo, Mafifi, Bible elobi: "N'enviez pas ceux qui font le mal. Si tu fais le bien, continue à faire le bien." Basibero na banda kotina mama bokilo, tindela na oye kaka kokabela ndenge ozalaki, ezala nango kaka respect oza kopesa ye, ezala nango kaka epa mama wana, mpo kaka toke epai, tozonga epai aboteli mobali. Mais makala moto kozala nango, makala moto likolo ya motu na ye moko. Oyebi, soki moto osali motu mabe, okanga ta miso, boosambela, ezalaka kilo emi nakosi. Soki yo motu ozosala motu mabe, soki ovandi okanisi motu wana, otali mabe osali ye, nakosambela ekomaka kilo. Yango kozala ndoki, toza instrument moko ya Satan. Luka kimia na motu nyonso. Mafifi, yo kochange bizaleli te, ezala nde kaka malamu. Lokola mpe mobali aboyi yo te, abimiso na ndako te. Mibali mpe basalaka mwa baaventure na bango. Lokola seti mwa baaventure, atiki epai ya mama yo, mabolongo kaka na se, aza mobali na yo. Ntango mosusu makambo ndenge elekani boye, akotika wana. Ntango mosusu mama bokilo, lokola ekomi kamba famille, lokola famille ya mwasi mpe bakoya po bavandela makambo yango nyonso, to ntango mosusu kosala esoni, toyebi te. Atuka, mpona lelo tosuki wana, mpo tozotala ngai ngai na biso yango oyo tozosala ngai ngai yango oyo. Ye aza filleule na ngai, azosala ngai ngai yango oyo. Nga ngai ngai kuna mpe azosala taba nga nanga fa manyoko manyoko mulutu eh nga linga mutu fa manyoko manyoko bo continuer toujours ko s'abonner na compte na na nini na biso na chaîne YouTube na biso ya Préparons pour le mariage botalaka toujours na biso mpe masolo na nga ezalaka lokota te yanga ezalaka makambo ya solo soki omoni kona nasali te etiki makambo ya solo eza te ya mokoki na vandi calme soki makambo ya solo eza na kosala bino nakoki kosalaka video chaque jour te mpo na oya kofonde naoya makambo ya lokuta or Emission ezala pona ko edifier bato nakoki kolobela yango makambo ya lokuta te il faut koloba makambo ya nini makambo ya solo masolo ya solo boye bato na na kati ya kongo na kati ya solo bamasolo eza ebele bokende mpe kosabone na chaîne mosusu efungami sika kombo nango masolo ya kongo kuna na masolo ya kongo boko de tout et de rien de n'importe quoi bato balinga bafutilité balinga polémique balinga koseka soki olingi koseka olingi polémique tout ça okende wana masolo ya kongo okotala bavideo kuna tuka mpona lelo kasi tosukisi wana Nga na vandi na nga awa na filleule na nga awa nazela pe chérie na nga te natala pe papa papa bokilo na ngai oyebi papa bokilo na nga nasepelaki na ye mokolo na ebele kuna ya papa bokilo na ngai naki kotala bato bazalaki ebele oyebi katelemisa mpenza mona kasi na ya kiti ya bitelemi apesa bokilo na nga kiti ya oyebi moko na binga abi mame papa bokilo na nga ko abi mpenza na mona kasi abi telema pesa bokilo na nga kiti ya vanda oyebi na miyokaki ko ah, nga mpo babokilo bayambaka bango te so baye bayambaka bokilo boye eh, taka biso baluba eh. papa angaki azwa babizu mpe ngabi nasepela moko boyeba te nga bie okekenge mibale luzitu ko eh! en tout cas merci beaucoup vraiment nzambe azala na bino bobengaka te bobengaka wana naanaka na kati ya mboka kongo na kozonga na makala te nzambe azala na bino tata nzambe kabisa kuna que Dieu vous bénisse God bless you Mungu abariki nzambe kabisa kuna nzambe anibe na jenel bana betu bansi bye bye. Maman Eliane du service traiteur de conseil à la Providence. Je suis là avec toute mon équipe. Comme j'ai toujours l'habitude de vous dire, faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais à 98%, vous allez l'être. Je vais encore vous rappeler pourquoi je vous dis de me faire confiance. Je suis la gagnante du 4 mariage pour lune de miel en 2015. J'ai fait le concours qui passe sur TF1. J'ai remporté avec les mariés, c'était Blaise et Nathalie.